Balingami makanisi ya mutu ezalaka makanisi ya Nzambe te. Makomi ezoloba na biso na ba Toli 16 na verset 1 ke mutu akanisaka mais mutu akokisaka ezali Nzambe. Balingami mokili oyo ezali kobanga Nzambe te. Mokili oyo elingi kosala makambo oyo mokili elingi. Mokili oyo elingi kotosa te. Mokili oyo ezali kotambola mingi na mabunga. Lelo temi na biso ezali libota ya Noe babebisi mibeko ya Nzambe. Aleluya ba mama. Balingami, libota ya Noe babebisi mibeko ya Nzambe. Combien de fois Nzambe tango azosalela biso, eza kaka biso kaka bato tobebaka, eza kaka biso kaka bato tobungisaka na Elikya oyo Nzambe apesi biso. Nzambe akoki kolongola biso na ba bisika ya pasi ya mikakatano, mais suka suka na yango tango tobimaka na libulu ya masumu, eza kaka biso kaka bato pe totiolaka Nzambe. Pona nini kati na biso makanisi ya kozala bana na Nzambe ezali te? Balingami soki nazo zwa image oyo nazo tala nanu Noe tango Nzambe alobaki na ye asala masuwa atonga masuwa balingami Noe atongaki masuwa oyo Nzambe atindaki ye Na mokanda ya Genese 7, atongaki masuwa, mpe apesaki ye mibeko balingami. Mibeko Nzambe apesaki ye ya kozwa mwasi na ye, bana na ye, libota na ye mobimba, mpe bibwele ya sorti nyonso, esengelaki amema yango mibale mibale, bakota na kati ya masuwa oyo Noe asalaki. Histoire oyo ya tour de babele balingami batu basalaki yango ezalaki kaka descendant kaka ya Noe bana oyo bawuti epai ya Noe bana ya Noe na ba bana na bango eza kaka bango batu bakendaki ko prouver Nzambe tant que Nzambe bamekaka Mpe bibwele ya sorti nyonso esengelaki amema yango mibale mibale, bakota na kati ya masuwa oyo Noe asalaki. Histoire oyo ya tour de Babele, balingami, bato basalaki yango, ezalaki kaka descendant kaka ya Noe. Bana oyo bawuti epai ya Noe, bana ya Noe na ba bana na bango. Eza kaka bango bato bakendaki ko prouver Nzambe. Tant que Nzambe ba mekaka ye te. Ba koko ya Noe ba kanisaki ba tonga ndaku ya mulayi. Hallelujah! Ba kanisaki ba tonga ndaku ya mulayi balingami. Wana eza makanisi na bango moto ekanisaki. Po ete moto azali na limite te balingami. Moto alingi ko deplacer ba limite. Moto alingi ko deplacer ba montagne. Lelo tozomona na mokili oyo pona okota na France balingami meme na telephone tango ozokota na France okoyoka message ya kokota na mboka ya batu ekotaka hallelujah ba limite ebanda banda na bibilia balingami tozomona ba mboka ezalaka ya Kokabwana. Ba mboka ezalaka ya kokabwana balingami bango nyonso bazalaki bato ya mboka moko te. Ndenge mpe Nzambe akabolaka bikolo. Haleluya! Ndenge Nzambe akabolaki bikolo na libota ya Yisraele, babandaki kokutana ba Filistien, babandaki kokutana, haleluya, ba Mandianite, babandaki kokutana bikolo na bikolo balingami. Ezalaki kokutana. Ndenge moko mpe awa, descendant ya Noe, esika bazalaki esika moko, bamimonaki ke non, ndenge biso tobiki. Mpo ete Noe, ntango abalolaki masuwa, balingami, ntango ademaraki na masuwa, azongaki lisusu nsima te, akende kotala nini oyo elekaki na nsima. Aleluya! Amene, bamama. Allo? Nazoyoka bino te ba mama, s'il vous plaît. Naza kaka lokola naza nga moko. Bolimbisi nazoyoka bino vraiment te. Sala oyo olingi mais keba na mokeli po ete Nzambe basakanelaka ye te. Mais awa tozomona libota ya Noe, descendant ya Noe esakanelaki Nzambe. Eza kaka bango oyo balingaki badinda na mayi po na kanda ya Nzambe ezalaki ya kotelema po na bato ya mokili. Toyebi yango balingami, Lucifer azalaki adorateur, azalaki intercesseur koleka kutu biso bato tozo ko interceder lelo. Azalaki na mopanzi ya Nzambe Tata na likolo balingami. Po na koyeba ke Nzambe bakokanisaka ye na mutu te, Lucifer azalaki na likolo na Nzambe. Lucifer Nzambe akitisaki ye na se tango toyokaka batu ya liboso oyo Nzambe abomaki na ba niama ezalaki groupe pe lisanga ya Lucifer. Ba oyo bakanaki kotonga ndaku ya molayi balingami po ete songe nango ekoma kino na likolo. Descendant pona nini racine ya mutu pona nini racine ya kozanga connaissance pona nini racine ya, ya, ya musala oyo Lucifer alingaki asala likolo pona a prouver Nzambe pona azua esika ya Nzambe nionso wana balingami haleluya yango nde tokoma victime na se ya moyi oyo na lisumu ya Ada na Eva Yango nde totambolaka na orgueil, yango nde totambolaka pona tosala oyo biso tolingi. Balingami, moto ako prouver Nzambe azali te, balingami. Moto akokoma Nzambe azali te. Esengeli meme biso basali tozali kosala mosala na Nzambe, esengeli tozala na limite, po ete soki limite ekozala te, yango ozali komona kanda na Nzambe ezali kokita tango nionso likolo ya bomoi na biso. Des fois tolobaka tozali na temps ya grace, balingami pasi tango ekweyilaka biso tolobaka kaka eza tata muasi, tolobaka kaka noko wana ndenge asengaki nga mbongo, mais ozo yeba te ke eza kanda ya Nzambe mutu ekiteli yo pona desobeissance balingami. Alleluia. Eza na sens ke Nzambe ba mekaka ye te mais descendant ya Noe bango balingaki ba meka Nzambe. Babongamaki ndenge towuti kotanga balobi bakanisaki balingami makanisi nioso ya malamu na ya mabe ewuti na motema ya mutu bakanisaki basangisaki idee bango nionso hallelujah bible elobi balingami babandaki koloba munoko moko Mpo ete na kati ya monoko moko, bato bayokanaka. Haleluya! Tala kaka ntango tokomaka awa na Poto to na Afrique du Sud, mboka nini yo okei, oke kokuta bato oyo bazoloba monoko mosusu, yo monoko wana oyebi yango te. Ata kutu ozali kotuna bango, balingami, loba nde oluka oloba anglais to français to langue nini mpo na bo se comprendre. Soki na langue na bango, yo na langue na yo, bokoyokana ata mokolo moko te. Alleluia ba mama. Bango sikoyo babosanaki bolamu oyo Nzambe asalaki. Babosanaki bolamu. Balingami, mutu abosanaka mbala moko. Mutu soki alongwe etape ya pasi, tango a changeaka etape, mutu a changeaka, mutu amimonaka akomi gang. Mutu amibebisaka kaka ye moko. Babosanaki bolamu na Nzambe. Babosanaki bolamu Nzambe oyo asalaki bango. Komi pe balingaki batikala. Mais Nzambe soki alobaki ke Noe akota na libota na ye na masuwa, ezalaki ke pona kobikisa libota ya Noe. Po ete na kati na bango amonaka ke eza Noe nde moto azalaki integre, Noe nde moto azalaki na kondima, Noe nde moto alingaki Nzambe balingami. Yango wana asalaki tango alingaki aboma mokili, libota ya Noe balingami na Genese 7 ekota na kati ya masuwa, asalisaki masuwa wana mbangu mbangu po na libota ya Noe eyeba kokima. Alleluia! Balingami bomutu na biso, Nzambe a regretaki na, na Genese 6 na verset 6, alobi ke mpo na nini nasalaki mutu. Nzambe asala mutu, atindi mwana na ye balingami, oyo azalaki crucifie, azalaki kaka crucifie na mutu oyo Nzambe asali. Tant que mutu asalami na image ya Nzambe balingami, mais tokamata grace wana Tobuaka yango na mabele pona nini reconnaissance eza te. Reconnaissance eza te balingami. Noe akendaki na masuwa, Bible ezali koloba Noe azongaki lisusu sima te. Noe atalaki lisusu sima te. Soki totangi mokanda ya, ya Genese 7 ti na 8, tokenda komona mpo na Noe ayeba mokili ekomi ndenge nini. Ezalaki na pision oyo ye azalaki na ye, ye nde atindaki akende kotala mayi balingami. Mais grace wana libota Noe ezuaki, bakokaki na bango ko saisir grace wana te, nguya na Nzambe, yango nde bakomaki kobundisa, basala ndako ya molayi mpo ete songe na yango ekende ko toucher kiti na bokonzi na Nzambe. Alleluia ba mama. Reconnaissance ezali très important. Nasepelaka na maloba ya David na Psaume 103 ke nalingi nakumbisa yo Nzambe na ngai. Kokumbisa Nzambe ewuti kati na motema balingami ke kozala reconnaissant na mokeli oyo abikisi ngai, na mokeli oyo asali ngai nazala lelo. Libota ya Noe, Bible elobi, bango nyonso bazalaki esika moko. Tango bazali kokangisa ba brique, babetaki ba brique balingami, pe bazalaki na goudron meme temps oyo ebandaki kokangisa ba brique balingami pona bakoka kosala ndako. Hallelujah! Nzambe aza na bomoi balingami. Toyebi Nzambe atindaki Noe tango masuwa na asala masuwa na goudron balingami. Ekutami na Genese 7 na verset 2 ti na 3 esika alobaki ke kamata libota na yo nionso, kamata bibwele nionso, kamata yango mibale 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 bakota na kati na masuwa. Balingami na tango wana mayi ezalaka te, mbula ezalaka kobeta te balingami. Imaginez Nzambe azali koloba na Noe asala masuwa mais masuwa etambolaka na kati na ebale mais na tango wana Hallelujah. Balingami bakangisaki ba briques mpo ete babandaki koyokana na mingongo. Nawuti koloba na Genese 7 de 3, Bible ezali koloba ke Nzambe alobaki na Noe akotisa libota na ye, akotisa biloko nionso, ezala mibale mibale, ekota na kati na masuwa. Ata eloko moko ya Noe etikala te. Bible elobi bana ya Noe mpe bakotaka na basi na bango bakotaka. Mutu lelo soki abikisami na maladie nionso ya ye ebongi mais awa bible ezo loba na Genesis 7,24 que mayi na sima ya Noe etikalaki kosala 150 jours. Bible elobi balingami nde nabandaki koloba mayi esalaki 150 jours na mokili nawutaki koloba na asire ke Noe ayebaki makambo elekaki na sima te mayi etelemaki ta molayi po ete mokili mobimba etondaki tango mayi wana ekueyaka balingami yango wana ekokaka kotombola masuwa Soki nazo zonga na verset 7 mpo na buatu balingami, ezali mpo nazua image ndenge nini Nzambe abikisaki libota ya Noe. Libota ya Noe ezangaki reconnaissance. Descendant ya Noe ebosanaki nionso Nzambe asalaki, yango bakendaki ko provoquer basala tour de Babel. Tour de Babel wana bango basalaki ezalaki insulte mpo na ba insulter Nzambe. Ole bamona monene na Nzambe, ole bayeba ke Nzambe bamekaka ye te, mais libota ya Noe, descendant ya Noe, ba koko ya Noe, eza bango bato bamekaki Nzambe. Omemi ta ba koko ya Noe bazalaki pe ba koko ya bikolo nionso ya Israël balingami. Tomonaka mutu soki azali mokonzi ya eloko songolo mpakala, alingi abanda kotinda asala ndenge alingi. Mais na makambo na Nzambe, balingami, esengeli tosala keba mpo ete makambo na Nzambe ezali makambo na biso moko te. Makambo na Nzambe ekoki kozala prive te, balingami, mais makambo na Nzambe ezali makambo ya kosakanela nango te. Mais bango bamonaki mpo na ba s'en sortir, mpo na Nzambe ayeba bango. Basalaki yango te mpo na lokumu na Nzambe, mais bango basalaki yango mpo na lokumu na bango moko. Lelo mutu soki abikisami na ye balingami, abosani na ye Nzambe. Reconnaissance na biso tokweyisa yango na mayi. Reconnaissance na biso esi toboma yango. Pona toyeba ke mayi esalaki 150 jours na mokili ekutami na Genese 7,24. Luc 17 na verset 17 à 18 elobi ezali na histoire ya bato ya maba ba oyo bazalaki 10 balingami. Nzambe atindaki bango pa bantoma bakende kosambela mpo na bango babika. Me bato wana nefi ndenge bakendaki bazongaka lisusu te, bobele mutu moko moto azongaki oyo azalaki mopaya balingami. Ye nde moto ayaki ko remercier Nzambe. Des fois tango Nzambe asalelaka biso makambo ya minene, esengeli tozongaka pe topesaka Nzambe wana matondi. Ozalaki na bana te oboti, kotika prière te, kotika pe ko remercier Nzambe te, po ete eza mutu te mutu apesi yo mwana wana, oboti mwana wana na makasi te, eza nde grace ya Nzambe oyo ekitaki likolo na yo, kolela na yo Nzambe ayoki yango, ayokeli yo mawa. Des fois tango ozalaki na bana te, ozalaki connecte na eglise balingami, mais soki oboti kaka o abandonne eglise pona nini ozui mwana? Ozalaki na musala te balingami, obandi ko prier koluka musala, mukolo okozua musala o abandonne evangile balingami, raison nayo ekokoma puete tango ezali te, musala ekangi ngai. Alleluia ba mama. Yesu atunaki ndeko oyo azongaki, Me bino bozalaki diz, bongo nefi bazali wapi? Bible elobi ndeko oyo, oyo azalaki mopaya kati na bango, angumbamaki mutu na ye, afukamaki, balingami, mpo na kopesa louange na adoration na Nzambe. Balingami koko na bango Noe ayokaki maloba na Nzambe. Tango Nzambe azo loba na ye, ayokaki. Koko na bango Noe atosaki Nzambe. Asalaki oyo Nzambe atindaki ye. Azuaki misala na ye nionso, atiaki yango na pratique balingami, po na kotosa Nzambe. Hallelujah! Ezali ebandeli ya mayele balingami. Mais toujours ba oyo bayaka, Oyo Nzambe azali kotia motema ke bana na biso lobi batombola mosala na Nzambe, eza kaka bango tango mosusu pe bazali koya koboma. Alleluia ba mama. Nzambe azali malamu. Balingami Noe. Noe na bana na ye bakomaki koko ya bekolo ebele. Peut-etre yo pe lisusu Nzambe atie yo motema po ete mokolo moko okoma ata koko ya bana ebele na nzela na mosala na ye. Azalaki, ezalaki kaka na kati ya libota ya Israël. Babimaki libanda ya mboka te, balingami. Awa Bible ezali koloba na biso na verset 7, Nzambe, Nzambe tango akitaki, pardon, Avant nakoma na verset 7, Nzambe awa Bible elobi ke akitaki pona aya kotala mokili na ye. Balingami, avant kutu Nzambe akita aya kotala mokili na ye, ye nde azali na misu bisika nionso, amonaka misala oyo bango babandaki kosala, amonaka pe makanisi na bango oyo bango bazalaki na yango. Yango wana Nzambe akitaki aya komona lisusu misala mpo na aya ko bouleverser bango. Yango wana alobi na Genese 7, na, na Genese 6, pardon, na verset 7, tango ayoki bango bazalaki koloba langi moko, esengelaki a bouleverser ba langi na bango mpo na confusion ekota kati na bango, mpo na bayokana lisusu te balingami. Mpo ete bato mibale, soki bazali koloba lisusu langi moko te, bakoyokana ndenge nini mpo na basala mosala ya Nzambe? Yango wana sikoyo elekaki epai ya libota ya Noe, na descendant ya Noe, Nzambe akitisaki confusion. confusion. Bango na bango bakomaki na confusion, ba langue ekesanaki, balingami. Yango wana tozali komona na kati na mokili, mutu na mutu azali na langue alobaka, ekolo na ekolo ezali na langue elobaka. Na Angola tango mosusu langue internationale ezali portugais, mais na ba province balingami, na ba na ba province, na ba municipe balingami, na ba commune, mutu na mutu, ekolo na ekolo ezali na langue oyo balobaka. Alleluia ba mama. Yango wana Nzambe asalaki bango confusion, mpo ete soki tozangi matoyi, tokoyoka mokolo nini? Balingami bazangaki matoyi, descendant ya, ya, ya Noe bazangaki matoyi mpe na babosanaki nyonso oyo Nzambe asalelaki bango. Bango nde batiaki bomutu na bango liboso, babuakaki mibeko ya Nzambe. Balingami, mpo na to comprendre ke ezalaki descendant ya Noe, bokoki kotanga na, na Genese 10, balingami, verset nyonso, bokende koyeba parcours ya makambo oyo nazali koloba mpo na bakoma na Tour de Babel. Alleluia! Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso. Conclusion na biso ezongi balingami esengeli totosa mibeko. Lelo bana ya Noe baza lisusu te. Lelo Noe aza lisusu te. Lelo descendant ya Noe ezali lisusu te. Lelo Jacob nkolo ya Israël azali lisusu te. Lelo Abraham tata na kondima azali lisusu te. Mais Nzambe ayaki kokomisa biso Jesus Christ balingami ayaki kokomisa biso ba disciple mpo na tozwa relève na tango moko azali kokweya mosusu fo atelema mpo na tombola moninga batelema tokende ensemble balingami Yahweh soki asalaki Noe akota na masuwa na biloko nionso amonaki bato bazalaki necessaire Ba nyama pe bazalaki necessaire balingami. Yango wana esengeli tozala elongo pona tosala mosala ya Nzambe. Haleloya! Tika ke Nzambe oyo azali na bomoi apambola biso. Fondation Makiese, boya tosangana ti. Fondation Makiese eponi mutu te. Ba koko, ba veuve, Bana etike, b'handicapes, boya ti, boya kozwa ti, boya tosangana eh, ezo sala na Angola na Kazenga. Amour Family TV ezo sala na Angola na Congo, tozo sala ensemble na Congo pe na Angola, toza na bomoko. Moko esali mibale esali moko. Nzambe ya lola apambola bino. Video oyo ekokota na ba ndako na bino. Ekokota na ba ndako na bino balingami. Oyo akoyoka toli oyo apambolami. Oyo pe akoyoka na ye te, mokolo Nzambe akobeta ngonga na motema na ye, akondima liloba Nzambe. Nzambe oyo aza na bomoi abatela journee na biso. Amen.